Mbote mbote partout bozwami. Émission na biso eza message moko très important. Koti olaki okomante, bandeko, eza bonne nouvelle oyo Nzambe asali na ngambu ya bato ya théâtre na biso. Kotala Jérémi Shabani na kati ya France, ayaya, panique ya GT France eza ya kobouger. Bana France batelemi, bazozela Jérémi Shabani. Nayebisaka bino, bandeko na nga, eza kaka likambo ya ngolu. Eza époque ya Jérémi Shabani. Botala Exaucé, nani ayebaki lobi Exaucé? Dieu grand. Kotala Exaucé, kotala Jérémi Shabani, esika bauta, esika bakomi, esika bazokende, tozokumisa kaka Nzambe. Bandeko na nga, okoti olaki, okoti okomante, bopartage émission oyo parce que eza témoignage, tobomba yango te, mpo Cuisine Yaniki TV na bino azalaka na ebanki te. Naza na esengo, bocomprendre nga, malgré naokende mariage, mais nabi te namemela bavrai vrai baabonnés na nga. Boyebaka makambo yango ndenge ezotambola. Film na biso Masque nde makambo. Rendez-vous 18h juste, bofongola babord, tokonsome film na biso. Babacook, même moral, même esprit. Bino moko boyebi, Sila Bisalo alobaka Jérémi aza leki na ye, ndeko na ye. Biso mpe babakuku tozosoutenir Jérémi de pro de loin. Ezalaka bongo. Botala Jérémi na kati ya France, epesameli mutu nyonso te. Eza kaka likambo ya ngolu, eza kaka ngolu. Poto eza nango lola te. Poto eza pays eza développé na makambo nango. So oye te, barata okomi, epesameli elenge wapi? Botala nde bazoseka kaka na poto. Ebongo Paris, panique. Jérémi Chabani, babon séjour na bino na kati ya France. Nzambe alola akontinue toujours kobatela bino. Nzambe alola akokisa posa mitema na bino oyo bozosenga jour et nuit. Pa Seigneur, ye nde mofuti malamu, afuta bino lisusu. Exaucé, Nzambe abien. Losambo efutaka yaya ye, losambo epolaka te oyo, losambo efuti Jérémi Shabani, efuti Exaucé. Tala nde bazoseka na France. Toza maboko ya kofongwama, toyambi bino, toyambi bino. Bokomona bagangi oyo Jérémi eye kosala na kati ya France. Bokoyeba pourquoi Jérémi mokolo ya lelo samedi aza na kati ya France. Bozala toujours branché, bozala toujours en ligne. Cuisine Yaniki TV azosala toujours barecherche mpona memelaka bino baoyo ya ngai bainformation, ndenge kaka bolingaka, ndenge kaka boyebi ke chaîne ya Cuisine Yaniki TV ekendaka. Okoti olake, okoti okomante, bopartage, esengo etondi. E babisepea na lipamboli ya moninga, mpo lobi mpe Nzambe akopambola yo. Lelo eza ya Jérémi Shabani na Exaucé, lobi ekozala ya yo, ya ngai, ya ndeko wana. Nalela bino atro bisika bozwami. Babai, bisous bisous, ciao.